Kisasa lelo meme na poto mbala moke azalaka te mbala mokolo azalaka te mpo bango nyonso tu baa mibali. Hey patron, omemi biso na concert orchestre nini kobeta bato iberi bui. Non papa, awa na premier mall omati na deuxième niveau okomona salle de jeu win game mpo tosakana biso banso. Hey, hey, hey. Bui nde ezalaka salle de jeu win game ezali mpona moto nyonso, ozala mwana moke to mpe mokolo. Na salle de jeu win game tozali na baje lokola machine hockey pour les adultes et pour les enfants, machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu crédit crocodile et popcorn. Papa, papa, maman, etangani tozalaka tala kosaka na bana biso. CDG Win Game esika ya kobunga te, avenue Colonel Lukusa Kingombe au premier monde. CDG Win Game au deuxième niveau. Ah, les enfants, vous êtes joués? Oui papa, toza kojouer. Na mama mpe aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Na patron aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Esobe, oza kojouer? Oui patron, naza kojouer. Tout le monde vous a kojouer. Oui papa, toza kojouer. Na Win Game, tout le monde toza kojouer. Bon, mbote, bonjour balandi ya le ministre Nolinga. En tout cas, topesi bino mbote mingi notre très cher internaute, ba nyonso balandaka biso bino bato bosabona vraiment massivement à notre chaîne Carrefour des Stars chez Mialema. En tout cas, napesi bino mbote mingi bandeko na nga. Oyebi ke Nolinga soki avandi mpenza na kiti oyo ayaka na masolo ya sika, masolo ya bien, masolo ya solo. Nga nazala lokuta te, boyebi te, hein? Nga nakosaka te. Makambo nyonso ngai alobaka na TVA ezala ya solo. Bandeko balandi les minutes de Noël Yenge. Avant tobanda vraiment, tokota vraiment na sujet na biso ya lelo, nalobaka mpona bandeko mibali, hein? Ngai mpe na ndeko mwasi, bandeko mibali bazosala biso makambo. Nayebi te mibali mpe na mibali balukaka nini yango na vie na bango, hein? Ah, biso nyonso tozalaka ndenge moko, naloba yango, nalongwa ata sans tabou. Mwasi nyonso azalaka na, ah, na bo abenga yango nini? Donc, na kotanga yango na kombo yango te, mais boko comprendre. Mwasi to azalaka ndenge moko. Soki mwana mwasi azalaka pembe, donc mwasi ya pembe, mwasi ya mwindu, mwasi ya chocolat, mwasi ya ndundu, mwasi ya mondele, en tout cas Nzambe asala biso ndenge moko, différence eza kaka ya ba peau. Nayebi te bino bolukaka nini bandeko na nga. Tobeta lisolo ya mama oyo yo, mama Sophie, abengisi pena mobali na ye na poto. Mobali awuti, mobali, mobali abanda ovanda na, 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 na Afrique. Hein? Bino boyebi passe Afrique ndenge ezalaka. Hein? Bandeko ba Africain bino ba diaspora bima ba mboka oyo boyebi ntango bozalaka awa na Afrique dégâts souffrance oyo ezalaki awa na mboka oyo. Sikoyo yo pena mwasi pena asali yo faveur. Ozalaki na Maroc mpenza mwasi asali yo faveur oyo abengisi yo boke ekutana na France okomi na yo mpenza na aéroport okimi na yo. Ata yo moko. En tout cas, lelo tolobela yango wana ezalaki nango kaka mwa briefing mpo bato ba comprendre sujet na biso ya lelo. Mais naza na awa na plateau na ngai, na na deux invités na ngai na ko présenter bino. Bon, en fait, bango moko ba se présenter, tobanda wapi? Tena ba père moto basali biso mabe te, tobanda kuna te. Ba père basali biso mabe, faut topesi priorité na ba mama. Tobandaka na papa. Ah, ndeko mobali mbote. Mbote, mbote, mbote ndeko Noël. Osimba pe micro na ngo pike bino boza mabe. Bino boza faux, bosala makambo esimba te toyeba mama. En tout cas ndeko mwasi mbote. Mbote mama journaliste, mbote makasi. En tout cas, ah, naza na esengo ya koyamba bino, merci. Moi volume. Ya loba ne ka malembe bongo. En tout cas na na esengo ya kolanda bino. Yango monene comment ezalaka en direct te. Na na esengo ya koyamba bino na émission na nga. En tout cas bandeko balandi le minute de Noël Yenge nde kaka nayebisa bino avant tobanda, nde kaka nabandaki na mwa bakanda wana, ezalaki kaka mwa ba ndenge ezalaka kaka. Tozobeta lelo lisolo ya mama Sophie, mwa mwasi oyo pena a dépenser mbongo na ye. Hein? Bolingani na mobali, nga na mona yango la majorité ezalaka mobali nde so alingi mwasi asala ba dépense ya bongo, hein. Et puis eza kuta mibali mosusu kutu bolingana na ye avandaka na poto bokosa ata, ata 12 ans, 5 ans, azwa ata idée ya kobenga, soki asenga kaka bafuta mitakala. Tinda afuta mitakala, eh, nabikanga likolo, tombola likolo boye namona bien. Eh, mosusu atinda kaka ba cinquante dollars, mais mwana mwasi azwi initiative ya kobengisa yo oya mpenza na poto, mais okomi na, na, na aéroport okimi na yo na mwasi mosusu. Maloba pa papa mpo na yo vraiment. Eh, mpo ani bino tobandi na wana ezalaki ya nga, mais na bandi na mpo ani bino mibali bozala bongo bolukani. Mpo ani bino mpe bamama bwalaka bongo vraiment na otala? Donc veut dire que bandaka wana na mamba micro, non? Simbi micro te, micro na nga te. Donc nayebi te, osimba micro na nga, bwalaka kanda, ocomprendre yango. Donc yaka nde moko. Donc il faut oyeba sikoyo histoire na bango eza ndenge nini, ebandaki ndenge nini, bavivre avant. Po ezalaka nango bato mosusu bavivre na mwasi, kovivre na ye na mwasi, baparcours na bango, mwasi ashoka ye trop. D'ailleurs biloko wana ekote na mutu, akomi ozelele kaka. Nga mpe soki nakomi kaka, tokoyebela kaka. En tout cas, wana réponse ya ndeko mobali. Alobi mpo ani biso mpe bamama tozala bongo. Eza na bato mosusu mona nde bazovivre bongo, mwasi ashoka ye, shoka shoka ye, akosakana te. Mosusu ezalaki nango kaka prise de finition, fo abeta mama. Sikoyo toyepa ndeko mwasi. Donc ndenge ezalaka mpena, yo na baeffort perso na yo, bovivre na mobali, obengisi mobali, mobali mpe akomi, mais bomonani te, aniamuki na ye na nzela. Seke azali na bacalcul mosusu, eyaki banzela na ye, bando préféré yango. Yango wana mino esengaki ezala bongo. Mpo na ngai, ndeko mwasi azwa mayele na oyo mobali asali ye. Azalaki mobali na ye te, mpo soki azalaki mobali nde na ndenge ozalaki na Maroc, moninga mwasi abengisi yo na fond na ye moko, ezalaka kobenga me bandeko na ye, me abengisi yo, okosala ata faveur to ya ta bolana ata une semaine, apo kimi na yo, yo kimi kaka na aéroport, ezalaka te. Mais fo azwa kaka mayele. Donc balobi, bouti koyoka réponse ya mama na ngai. Balobi, ndeko na ngai mwasi alobi il fallait ata une semaine kaka, ofuti moninga ata une semaine. Obiki osoulever point moko eza très important: futa moninga ata une semaine, apamba kaka na ndenge abilongoli yo na Maroc. Obike Maroc ezalaka mboka mpasi, papa. Ata yo moko nabengi so na Maroc, mpo ani te? Kasi nde tozwi mpena idée ya mare, tokosi na idée ya invité na ngai na conta mama. Sikoyo aye alobi il fallait ndeko mobali okima ata na une semaine. Ngai na otiango nde toza na plateau oyo, naomona lokwa, naomoni lokwa maa Sophie, yo naomoni lokwa ganga na akimaki. Mpo eza bongo, mwasi nde moto aza na choc na minute oyo. Mobali nde akimi nde na bisengo na mwasi mosusu. Mpo ani to oyaki mpenza na ndako ata mpo na une semaine, apo okimi na yo? Bon, mais kasi on atali shot problème ya boye, il faut ya liboso koyeba nano: est ce que ntango bandeki kovivre na Maroc, bazalaki kovivre? Mobali nde bandaki kovivre na Maroc, mwasi azalaki deya na France. Ah bon, na baka wana il faut sikoyo kotala vision ya mobali ezalaki nini. Mwasi yango abengisi ye na Europe, est ce que aza ya niveau na ye? Est ce que aza ya baza na ye par rapport à baâge ekosimba? Babiloko mosusu asalaka yango wana, mobali asali calcul, atali kaka te oyo yanga te oyo. Donc tozovivre kaka mpo naluka intérêt moko envers ye. Donc so na comprendre bien, toya a est ce que oyoki makambo papa alobi? Soki na comprendre bien, mwasi wana, mwa mobali wana abandaki kovivre wana mama wana ka juste mpo akóma na poto. Etant que yo mwasi, mobali mo boovivre na yo, nga na omoni luka yo nde ovandaka na poto, mpo bientôt mpo okende nango ovanda deya na poto. Soki tozwi comme ça likambo lokwa ya yo, ndenge ovoyage boye, supposant osepela kokende mboka nini? Londres. En fait, donc ovoyage owa na Londres, soki otiki mwa jotar no moko boye na Kini, tozwi na Kini, parce que le gars aza mpe kinois, le gars en personne aza kinois. Otiki jotar no moko boye na Kini, soki oyoki yo nobundi ere mosusu, osala olala mpe balibanda avozwa mokanda, ozala faser na poto, obwaka ngunda, balobaka bongo bana poto bakocomprendre mwana abwaka ngunda na poto. Sikoyo ose retrouve, mwa stabilité ekoti, obi te ah, jo na nga wana tosouffrant ne trop na Congo. Na Congo abandi otiaka mwa mike mike. Sikoyo te, fo nasala le badémarche na benge, mais sans oublier ke na famille na yo oza mpe na motu okoobengisa, sans oublier que oza mpe na bapetite sœur, petit frère. Mais près opesi nanu faveur na bolingo, etant que mwasi, esala o ndenge nini? Et puis mwa mbala alobi oyo te nde papa otiola baboye oyo te non, mosusu bacalcul ya mobali wana ezalaki mbongo te. Totala par rapport à âge na baniveau. Calcul ya niveau par rapport à nini? Kisasa lelo, même na poto, mobala moke azalaka te, mobala mokolo azalaka te, mpo bango surtout baa mibali. Mais ye nde afo mobali ndeti na calcul na nga, so nazalaki mobali na ngai naya tosali na bolingo, soki aza nango bénéfice na bafamille, ezalaka ekutani na tio moko boye ya bien, oke obendi de moto azali o faveur, abengi oda na poto. Quelle faveur? Famille na ye bazali maboyi, famille na ye abengi, ofali akóma nanu, bakomaka bakimaka te. Mwasi ya mokolo azalaka te, mwasi ya moke azalaka te, mobali ya moke oyo ndeni aya te, mpo bango nyonso tu baza na mibali. Neti na nga, so ezalaki nga na paa na nga, Eh, na ngai nandima na ngai naya mpo tomona ata aza akata na maboko naa na bénéfice na nsima kokata na maboko wana. Ye nde asali akala mosu esika ake, akende na libulu, akoregrete apres. Balongoli yo na kunda moko boye, babimisi yo, me yo mo oboyo yango, aregrete esika azali ya une semaine eza ebele neti na nga. Mais na ndeko mwasi na kosenga mpa na ye avanda na aza suprese te, asalela bandeko na basi mpo na mibali, abwakisa yango mpo na mibali esimbi. Mais asalaki yango mpo na bolingo te. Donc yo moko okase bolingo te, ye azalaki na bolingo, ayebi pe te ke mwa mobali wana kokima ye. Bolingo ebonga oyo bobandaka ni déjà to Mais babandaki na ye déjà, bawumeli. Mwasi pepe, mwasi moto abanda koprendre soin ya mobali, aotina bambongo, tout consort. Mobali afo, mobali fo abwaka ye. Eta yo sikoyo tozongi papa oke un mo bino bokóma bairresponsable. Ezala na aire moko boye, mwasi aprenaka akóma lokola azwi le devant, parce que na histoire oyo mwasi nde azwaki le devant, parce que mingimingi ezalaka mobali avoyage nde akoya kosala makambo, abengisi mwasi, mwasi alandi ye. Mais oyo eza le contraire, eza bacas rare. Mwasi mpena azwi temps na ye, azwi temps na ye, asali baeffort perso na ye, abengisi yo, alokimi na yo, ata yo moko longo wana makambo oyo te. E mosusu niveau tokoyoka réponse ya mama. Ah, abi niveau na bolingo ezalaka te. Mobali ya moke azalaka te, mobali ya mokolo azalaka te, donc nyonso ya bolingo, Bon, ndenge olobi, mais plutôt oyebi ke na Europe, na Europe, quel que soit mobali, quel que soit nini, plutôt moto azalaka mwa likolo alaka mwasi. Donc na Europe ya bongo. Mais baza baafricain bango nyonso mibale. Oui, baa baafricain bien sûr, mais plutôt na Europe ya différent. Na Europe to comme nga mpe mobali nakozala nao na niveau ya mikili, na raisonne ape tua tovivane na kini, nabengi aye mpe Europe, akomi mpe na Europe boye. D'ailleurs kutu ye bango nde bamot de passe po clé na maboko na bango, na maboko na bino, donc bino ndeti. Mais outi oyo balikamo ya bien en Europe, basi nde bazala bamot de passe, mais mwana mwasi wana boya kozala mot de passe. Soki azalaki mot de passe, alingaka abengiso na poto te. Ozomona yango te, alingaka abengiso te na poto, mpo ye na Europe mwasi nde mutu bazalaka valorise. Mais ye as'humilie, abi te nabengisa mobali na nga. Kasi yango wana nabi boye, boza ba mot de passe. Oyebi ke ye azalaki mot de passe te, plutôt ye aya mpe na part na ye abule, atali koya en fonction na nsima mwasi. Donc alingalinga te, suka na ye ezalaka nofo azalaka na basoumission ya mwasi. Ozo comprendre? Bon, yaya pa kozala na niveau akini boye na Europe, aza deja barelation na ye ti kama azosele badémarche wana, ye mpe déjà niataki déjà babase na mikili yaya boye banga na oko. Te, akimi na mwasi mosusu na aéroport. Donc bakutani kaka na mwasi mosusu, bakimi. Donc mwasi pa ye kozwa ye. Ah, donc mwasi amona lokola ndoto, mobali abima na avion, toki mobali deya nyamukaki. Ah bon, na wana yango nayesaki oka eloko ya liboso efalaki kotala nano: est ce que bazalaki ovivre ndenge nini ntango bazalaka awa? Est ce que baza vraiment ndenge moko? Ba âge na bango eza logique. Peut-être ye asali analyse, hein? Abule kama oyo akutani na aéroport wana, peut-être amoni mpe so adanse plus ke oyo aye. Mais ezalaka na adage moko elobaka: mieux vaut un démon, mieux vaut un démon que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas. Quand même bavandaki na mwa mwasi wana, ti bazwi, ti mwasi azwi initiative ya kobengisa mobali akende na poto, seke bayebanaki. Omona ngo te mama, seke bayebanaki, bazwaki mpe deya batemps. Yo moyoka si totinda na bafoto na bafacebook te. Bolingo yango ya bainternet yango ezalaka ndenge nini? Mobali aza mosika, mwasi aza mosika, batinda na bafoto ti boyebana na bafoto. Ntango yo olinga, est ce que mwasi mpe te moto ya kolinga mobali wana, mobali nde ya kolinga mwasi? Maintenant ndeko mwasi, nazongi so epa na yo etant que mwasi, soki yo mpe mobali asali bongo, osaleni? Na olimbisi, me na nzela na nga azala suti. Bongo soki aye un jour alobi otelimbisa nga, nayebaki te, mpo kote mpe akeka pa mwasi e. Awaboma nga. Soki aye, awaboma nga, mpo oyo nga anda okanisi ya malamu mpona ekoma boyo yango, ake na nzela, continue chemin neti na part na nga. Tokotika meme bacamarade, bacamarade so asenga lisungi na osalama eleka su nde ezalaki te, etikalaka ya moke. Mais nga na part na nga na bandeko basi oyo baza ya poto ndeti biso toza akini, toyebaka moto so asali yo faveur, asali yo lisungi, fo tosungana. Oyebi moto abongiso te na vie ya na bi. Mobali ya moke azalaka te, mobali ya mokolo azalaka te, mpo bango surtout baa mibali. Mwasi ya mokolo azalaka te, mwasi ya moke azalaka te, mpo aza kaka mwasi. Fale avanda na ayeba na eloko nini moninga mwasi abengelaki ye, akimeli nini. Est-ce nzela akimi eza ya malamu? Mpo bademo mpe bayaka. Eh, demo koyelo mpo ke na kalki mosu okanisi mwasi ozokendela mosu mwasi ya mabe nde yano ke ya malamu yano otiki. Erreur asali nde ya ye moko akoregretaka plus tard. Neti na nga akoregretaka esika kovandaka ah est-ce que nakozalaka su na bolingo mpe mwasi akozalaka su na bolingo na ngai ekomi deyaka me biso basi tema tozala na biso bazoba azonga ne kaka na bango yango baprofitaka na faiblesse na biso wana me neti na ngai mpena boye mpena eza punition ya libele ozalaka masa ngai donc otikala su te eh, osenga nga na opeso osenga nga mpena na opeso na osunga osenga mpena boye na osala me mpo nazonga su na bolingo esimba te oyo okezwa kuna ngai ayebi te En tout cas, tozongi pa papa a étant que mobali. Un moi conseil pour ba jeune garçon. A tozo défendre euh, muninga no mobali mais so totali pena en réalité des choses. Eh, moi mobali wana asali eloko moko etikala kozala te. Moi conseil hein, soki ezalaki yo bon yo mizwa tia na place ya mwasi wana. Donc yo bengisi mwasi na poto. Mobali kutu eh, mobali kutu akenda poto kuna linga avant na pena mindele kuna eh. Babimeke pena mindele mais abengisi mwasi awa mwasi sikoyo akende okima obi mobali ndenge akosilika sikoyo mwasi abengisi yo ata yo moko bon nakotelaki mobali vraiment te mais plutôt na nde kotalisaka mwa bamakambo mosusu selon baréalité bon mpo na mibali acte wana eza non premièrement mabe eza bien te to encourage yango te eza mabe ntango moto arendre yo faveur moko il faut peut-être korécompense ye mpe na ndenge mwa bien kokima ye mbala moko bongo eza choquant même ata na miso ya nzambe mpe eza bien te mpo na bajeune oyo plutôt bala baambition wana batika vraiment mwa babiloko mwa bongo so olingi mutu olingi mutu so olingi mutu te olingi mutu te donc soki olingi ye ondimi ye na bafaçon azaleli donc ndenge moko mpe na bino basi ndenge moko mpe na biso mibali donc ntango olingi mobali ndima ye na ndenge azali na nyonso azaleli yo mpe mobali ntango olingi mwasi ndinga ye na ndenge okuteli donc azala bien azala mabe kolinga ye kaka na bongo donc acte asali vraiment eza bien te mpo na bajeune oyo azalaka na ambition wana eza propre te mpo mwasi wana soki azolela likolo na yo ozala lese en tout cas bandeko balandi tokóma na suka ya émission na biso tokende na kochite déjà eh, ngai nalingi nalobaka boye bandeko mobali en tout cas bandeko balandi le mythe de Noël bandeko balandi le mythe de Noël yenge tokomi na suka en tout cas nous sommes arrivés à la fin de notre mission eh, ndeko mobali ngai alina bakisa boye nde totambola boye fo toyebaki karma ezalaka ye mosusu bato bacomprendre mo karma oyo tina loba yango trop na tv karma veut dire nini balisuma balibabe mosusu bokenda kolokota yango kaka bino moko hein? Parce que soki omonaki ke mwana mwasi oyo madame Sophie oyo azalaki mwasi na yo te ya vie mais carrément il fallait oboya na ntango ozalaki na Maroc donc on dirait na Maroc yango ovandaki kuna nde mpona obandaki kozela moto akobimisa na Maroc ou comment ntango ndenge moto abimisi yo na Maroc yo okomi kaka na, na, na aéroport okimi na yo okomi ata nde tolobi yango ata ndeko mwasi abi falo mpe ata nuit ata, ata une semaine nde tolobaki fo mpe ata une semaine apamba amona yo asanso ye mosusu batika mpe komonana te ozo comprendre oui bamonana mpe te kaka ba facebook tout consort bamonana te siko mama azalaki na mposa mona papa mama mikimeli na ye bandeko mibali tobongisa bino bovandaka kuna na poto omona otika kutu fiancé awa ano 15 jours otikala ata kobengisa ye baka oyo eza ebele ngai nayebi basere ebele na bakartier banune eh, azala na mobali na poto mobali na poto mobali na poto ti mobali na poto mpe atikala mpe kobengisa ye te mais soki mwana mwasi aparvenir kobengisa mwana mobali seki aza na volonté quelle volonté eh? est ce que bayebi soki azalaki ngi bandeko ya kobengisa na kini awa taka kini bafamille yango nde ezalaka toka tala ebele bacousin cousine bandeko ya mosika misika mais soki moto aparvenir abengisi yo na poto veut dire ce que eh, makambo ezali en tout cas tokomi na biso na suka ya émission na biso conseil ezaka mpona bana mibali en tout cas totikaka kofrapaka bayango nalobaka bamama oyo bana mibali oyo bazalaka avandi kaka na tout le temps na facebook ye bango batindelaka bamare wana bademande donc ye mposa na ezalaka kaka akite poto akite mboka akite kini akite afrique akende europe mais okokita yango na nde na baangle nde nde na boye mais ozwa karma ah, napesi mbote na ngai na nabuzengo derrière la caméra mbote na ngai na grace en tout cas mbote na ngai na na, na, na mama mpe mbote na ngai na baye nyonso balingaka noeli yenge le mythe de noeli yenge en tout cas tokomi na suka tomonani bongo à la prochaine numéro na bundu.